Le devoir nous appelle, messieurs, dames, mais vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance de télévision, culture d'excellence, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous l'un des meilleurs artistes au notre pays, au nom de Jos Diena. Vous savez, l'artiste est bel et bien sur studio pour faire l'enregistrement de son album. On va essayer vraiment de parler avec l'artiste par rapport à son carrière, par rapport à son parcours aussi. Vous le savez, cet artiste Jos Diena, à Nzia, le cas pas présent na biso Félix Wazekwa, Quartier Latin par le grand Mopao Koffi Olomide. Et depuis certain temps, a évolué seul, aza na ba œuvre oyo apesa ya pas mal, oyo esepelisa de partout, de la bonne musique oyo basepela nango. Quant à moi là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, l'expert à la matière, El Sabio Jordan Panzo, pour l'excellence du travail. Merci aussi à toi, Ouleur Bassele. Sans oublier Alain Dele, notre chef, notre cordon. On est toujours ensemble. Et sans oublier, je remercie aussi tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, l'homme responsable, Lorenzo Kinza Trésor, Afrique, Europe et Komare Eloko Moko. Sans oublier Rossard Massamba Boston, Kenny West, garçon de la ville, président Jancy Mokonzaba na bien Chitembo. Sans oublier mon vieux Régis Soki Mfumu Bilele, Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre. Et mon vieux, le grand opérateur économique, mon vieux Chico, ma belle mamie. Là, je dis bonjour, Jos Diena. Bonjour, amiral. Bonne santé, président. Ouais, Kimi ezali, Nkolo azosunga, toza bien. Mes condoléances, nayebi ke tozala na matanga ale toye na palin toso. Eh, ben, ezalaki ebele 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 ebele, mais bon. Lelo toza na biso kimia. Toza kimia, tovandi na système ya confinement. Ozwi nga na parler, donc oblige. Tozo respecter mibeko oyo bakonzi bapesi biso. La distance barrière, ba geste barrière, distanciation sociale, donc tozo respecter yango. C'est vrai, tozo répéter parce que tozo préparer ba biloko, tozela te guerre ezala po tobanda ba préparation, donc on se prépare déjà et d'ici là bato bakoyeba nini tokosala. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Restez toujours branchés sur Nouvelle Tendance Télévision pour tous les détails de cette émission. Vous le savez, cet artiste, c'est un artiste, bien qu'artiste est responsable. Il donne l'exemple, na savoir-faire na ye, habillement na ye, façon de parler en lui. Oyo bato ebele, si on dit na mboka na biso artiste ya compter na genre na ye, baza mingi te, batraita ba artiste na ba façon nyonso toyebi. Mais cet artiste est un artiste oyo ase comportant nde boyebi nde bolingaka. Justin, lelo oyo toza na kini benda bena mwa kiti te, tosolola na papa formidable par rapport ya mambo eleka na mboka. Ya nango politique te, mais juste une question po tokota na kati ya bien ya émission na biso. Lelo na Kini, pour l'instant désordre mo eza na Kini kaka mpona population, réaction ya nde badéconfina Gombe marché. Pour l'instant, juste un mot pas nde nde baconfina Gombe quoi. Gombe marché, un mot juste par rapport à ça. Non, mais je crois toza na ennemi moko aza invisible, hein, c'est eza facile te, nazo comprendre population. Toza na ennemi moko aza invisible, komona yango virus oyo nini, komona yango? Covid-19. Corona. Corona. Alors moni malade ezalaka mpe aire moko bon bien te, mais omona mpe omona basymptôme. Malheureusement na corona basymptôme ezomona yango, ezomona mpena te. Yango bakobenga bato mosusu basymptomatique. Alors problème sikoyo eza nini? To respecte kaka, tolinga te bato bakufa bongo, to bando respecte. Mpona yoka bato mosusu, no maladi yango eza nango te, ngai namoni yango te. Oui, mais yo olingi nini? Donc ndeko no akufa nano mpo bando banga bien comment? Donc je pense que ezala bien to respecter babilo makambo batindi biso na toloba tantôt, ba geste barrière, distanciation sociale ou physique, 1 ou à 2 mètres, et ezala bien. Bakonzi baza na raison parce que mosala bango yango wana, faut babatela population. Alors la Gombe ezali, eza centre ville, eza centre économique ya Kinshasa, eza centre économique ya Kinshasa. Ezali esika oyo moto nyonso peut-être na mois akota yango ata, enfin la plupart bato bakota yango ata na mois une fois. Basociété ebele eza kuna. Alors nalandaki na chaîne moko, Top Congo, babia pepe par jour ekotisaka plus ou moins 4 millions de personnes Gombe na zando. Alors imagine 4 millions de personnes chaque jour baosala banavette wana. Ozomona tozokutana, tozotutana, tozosolola, so ezopanzana, donc esalaka maladie epanzana. Yango bajugeaki mie bakanga nanu zando na Gombe puisque ekotaka bato ebele mpona kocontenir maladie. C'est vrai, eza mpasi parce que kuna nde mwa jango mpena ya lare ecirculaka. Ndenge ekangami, biso mpe bato ya libanda tosentir mpenza ke jeu ko mobulu. Mais pour l'intérêt ya santé, la santé n'a pas de prix. Je crois que il faut esalama ndenge wana, mais d'ici là bazofongola na bango jeu, donc ça ira. Merci beaucoup, artiste Justina. Mais dernière question mpona makambo yango, mais zandu bakangi, mais du marché Matete, ba marché de liberté fonctionner nango, parce que toyebi comment na kini tofonctionnaka na to du jour, faut moto aluka azwa. Mais gouvernement azwi précaution te mpona pepe par rapport à bapays mosusu mpe Afrique. Tozomona comment bazosoutenir par rapport na ba quelque chose, mais un mot juste par rapport à ça pour Ouais, naloba kaka eza facile te na Afrique, eza facile te. Toza na population moko jeune, tozali ebele, toza na bastructure nde moko te na Europe. Yamoni so babi baconfine république mobimba ou capitale mobimba, tokufa so na corona te, tokufa na nzala. Donc il fallait basala kaka ata mwa bapoche wana, ezalaki très important. Mais moi, j'aurais proposé tout ça, le système à couvre-feu, c'est-à-dire les gens sortent du matin jusqu'à tout ça. Par exemple 17 heures pena, moto to akoti ndako, couvre-feu bandi 18 heures ti lobi so na ntongo. Soki ezalaki nga azalaki mokonzi, yango ozala mpe mpo ndenge wana ke ezalaki babloka Gombe, parce que c'est vrai, na Gombe eza na baentreprise, eza na zando monene, mais y a pas que ça. Eza na baécole, eza na ba comment on appelle, baambassade, eza mpe na bahabitant, bato bavanda na Gombe bazali. Parce que eza na bato mosusu, mpo Gombe ya mpe monene, eza na bato mosusu ti lelo bazobima te. Donc à peu près ba 70 jours yango babimaka te. Omona ndenge esala, oyebi ke soki ozobima te kaka un mois, stress. Bon, soko 70, ozo comprendre. Donc ekomi déjà mabe. Donc voilà, nga naza mpena na critique ebele te ya kopesa gouvernement, parce que naza expert en matière te. C'est du scientifique, c'est eza médecine. Nga sikoyo naza mpena kuna, nga na mingi côté technique. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. To fermer parenthèse, juste, c'était juste au photo le bilan, parce que tous en attend, to traverser en gros, to les camps, tous en artiste, c'est juste un mot par rapport à ça. To fermer parenthèse, to continue na kati ya bien, ya musala ya artiste na biso Justin. Artiste, l'album Vitrine oyo beaucoup de mélomanes basepela nango. C'était à faire quoi au lelo ezwi temps ebele bazo retrouver su Justin te na structure ya musique opesa bachanson, babelle mélodie, babelle générique bosala na frère na yo Jesac na album Vitrine? Non, c'est à dire nga osala mosala par rapport ya naza na baartiste tout autour na nga. Il faut ata mwa moke mpe base retrouvaka. Tosala yango te kaka mpo baplaisir, bato bamonaki abimisaki plan yango. Moni disque ezwa temps ekokozwa, omoni autre temps, autre mœurs. Hier ezalaki so obimisi CD, omona mna na victoire, bato batondi, basombi, machin, tout ça. Mais lelo babaka nini, marché ya disque compact ekomi mwa ezokita, eza su ndenge ezalaki te. Phénomène réseaux sociaux eye, flash disque eye, ekomi mwa difficile. Omona moto, nzembo ebimi na 12 heures, na 18 heures moto ana tous les, soki eza 50 nzembo, aa nango na kati ya telefone na ye. Est ce que artiste a gagné? Point d'interrogation. Biso sikoyo toza na ba, hein, bastructure wana te ekoki koprotéger artiste. Nazalaki étonné, mo mosusu navai na télé bona, otala frère na ngai Bina File, ngai yebi kaka abimisa CD. Ye moko alobi mpena ke avoue ke abimisa CD te, atiaki yango kaka ndenge wana. Bon, nga esali nga mpasi, esali taba, bato basepeli nango, mais qu'est ce que l'artiste a gagné na retour par rapport oyo alinga ogagner soki vraiment bato bazwaki CD? Mais bon, ye lokola asepeli, bon, ok, tant mieux. Lokola aza content, biso mpe bato olingaka ye toza content. Donc disque ezoya na kobimisa ya Force de caractère. Ah, nano oyoka nzembo te quoi. Force de quoi? Force de caractère. Titre album Force de caractère. Titre album Force de caractère. Nazobimisa déjà moko moko, naote kobimisa Bondela, Bondela mwana, tika kolela, Trésor Chimbalanga, bondela ye. Merci na bato baconsommer yango, eza en téléchargement. Nabimisi un peu de miracle, nabimisa ye Makiana. Ok, moke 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 toke naoka mode single, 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 jusqu'à ce que makambo ekoma ezonga na normal, et puis on verra soki tobimisa. Nazocompter nabimisa mpe support CD. Force de caractère, Justin, pourquoi Force de caractère? Babio batitre kaka ya kilo lokola Ex patron na Monstre d'amour, force et caractère. Pourquoi force et caractère? Ouais, mosala na biso eza kaka kosepelisa bato te, faut kopesa bato mpe kolakisa bango sens ya vie. Côté bazalaki désespéré, force de caractère eza bato oyo balâchaka te. Napesa exemple moko nalingaka mingi ya bale, match moko ya Léopard, je crois, contre Burkina Faso. Topola papapapapapa, tozongisi, tokomi match nul. Mais na match nul wana, faut kaka moko agagner, moko il faut gagner. Totia, je crois, ouais, totia ondire 3 buts, hein. Totia ondire 3 buts elandana quoi. Donc c'est-à-dire so bacentre, tobotoli balo, totie. Nayebi so mokolo wana tobima na balabala, c'est-à-dire force ya caractère yango wana. C'est-à-dire bomwamaki ay biso bato otala te, tomoni aya esili kaka, mais bajoueur bango babi te, esili te, bosentir biso. C'est ça, yo moto otala nga, faut na force de caractère. C'est-à-dire ça peut arriver ozalaki mpena na l'art, mais makambo nyonso elali, babotoli bandako, banini, bakangi bacompte, banini, bani bani bani, mais lokola pema ezali pupula mabele, telema, continue. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Wabi système à force de caractère, beaucoup artistes, comment possible sur l'explication et un message va aider beaucoup de personnes par rapport à un message. C'est tellement important. Just dire, mais système, il y a musique, comment fait-il, bah, c'est des pirater. Vous, vous êtes des artistes, au prochain ministre, par rapport au Solana, mais bah, précaution, ni bo sola, pour le système, on appelle un jour, comme appelle disque bimi, bah, c'est des bah, bah, artistes à bénéficier aussi na œuvre na. Juste dire na saloba biloko mingi, nazo continuer koloba. Moni, la politique eza c'est la science de l'organisation ou des organisations. Politique nde oyo bayi politique nde moto akoloba tofuta fonctionnaire autant, monganga kozwa autant. Wana mosala ya politique, ye moto azoorganize makambo. Alors biso problème toza nango eli politique, bayi politique babetaka biso kaka. Mboka lokola Brésil, ministère ya culture ya na valeur osakana te. Nake mosika kutu na Amérique du Sud, so nazongi na Afrika, mboka lokola Côte d'Ivoire, culture eza na valeur osakana te. Mais malheureusement biso wana na Congo, culture eza na valeur ata moke te, culture eza na valeur ata moke te. Donc eza kaka, c'est-à-dire bato basepelaka na eloko yango, mais basoutenaka yango te. Bato basepelaka na eloko yango, mais basoutenaka yango te. C'est ça le grand problème na kati ya Congo. Budget ya ministère ya culture eza combien? Ministre ya bato oyo opesi tort pour rien, mais budget eza combien? Ozomona, pardon, budget ezali combien? 0 virgule aosala ndeni. Toza na basale ya spectacle te. Mwa sale oyo tozalaka ntango mosusu kobetela baproduction ya bien ezalaka Palais du Peuple. Ekóma nango bango bakanga yango so bapoliticien. Kala ezalaki ya badéputé te. Donc Palais du Peuple kala ezalaki, eza Palais du Peuple esika tokobeta baconcert, bagato bivins babeta, babozi, bazaiko, bagrand père, bakofi, Marie Paul nakota baconcert wana, bani bani. Ezalaki place ya baconcert, place ya bamariage ya Palais du Peuple. Lelo ekoma nango ensemble, alors que place na bango eya, je crois, Palais de la Nation, je crois. Normalement. Mais nayebi te pourquoi basalelaka yango te, bapréféra basalela awa yango mpo moni bato ya UDPS mikolo baatake bango. Bref, bayaka entre guillemets. Mboka na biso, il faut comprendre que barichesse toza nango mosusu, ntina kokufa na komona yango te: cobalt, manganèse, cuivre, tona barichesse, zinc. Alors que richesse oyo toza nango simbamable eya musique, culture. Culture eza kaka mamba kobina te, koyemba te, kaka kolia. Oyo yoka damas mo tozalaka nango kilebo, yoka damas mo tozalaka nango misili, eza culture. C'est-à-dire ntango baétranger bazwa na mboka na biso, akomi kaka na aéroport boye, bapesi ye menu boye, atangi boye misili, abinali ya misili, eza na cadre ya culture. Kaka nde tolataka eza culture, nde kaka tolobaka ekóma na nini, molangi la marche, ozo comprendre. C'est-à-dire mbongo ekokota da na culture, mais malheureusement ministère ya culture yango mo eza soutenu te biso. Siko ntango olobi piraterie, nazozonga kaka na politique. Politique nde moto akoyebisa armée ou la police so moto apirate, po piraterie eza moyibi. Mpona français esonne moins bien, mais na lingala ya moyibi. C'est moto so apirate œuvre d'esprit ya moto, fo bakange. Et je crois que so totali na constitution, koyiba, kopirate eloko ya moto eza punissable. Nayebi, natangi, nayebi article yango te, mais je crois que ezangi te. Mais malheureusement, na Congo, moto akipa yango aza. Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 a 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Maintenant, le problème ezali, eza ke biso bamusicien, fo tos'organiser mpo toloba voix moko mpona likambo na biso. Mais pasi ezali na Congo, tout le monde est prêtre. Neti nga bona fourmi. Fourmi sunde. Moke makasi, moke na kozwa décision te. Ah, to na Nyoka Longo, to na Quadra Koraman, to na Félix Wazekwa, toza na, toza na mama Chala, toza na mama Mbilia Bel, toza na papa Verkis, toza na ba, eh? Bango nde moto bakoba bana boya bien, bamasta bien, baleki boya. Tala, tosala, tokosala sit-in na parlement. Imagine sikoyo ndenge yo oyebi, eh? Grand Mopao aza wana, Wera, JB Mpiana, bayebi na makolo batamboli, totya neti banda Makala ti awa na ensemble. Oyebi ndenge esala mpo ekemema foule epita kobanga, malheureusement. Mais est ce que opropose ata l'un de leader otangi bakombo wana ke idée oza nango? Banda deya koloba, papa, batalaka TV makasi, baleader. Banda koloba makambo oyo, mais na baleader na biso basala yango, nayebi te, mpo moto na moto asalaka makambo na ye, na moto aza na mwa mbongo na ye. Donc mpo na bango ekoki, mais alors ke bakozwa su koleka par rapport au bazana. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Restez toujours branchés sur Nouvelle Tendance Télévision pour le détail de cette émission. Jos Dena. Babi ton album Vitrine ebimaki, vous avez fait une featuring, je sais pas, tobi en featuring, tout vous avez ensemble na frère non. Je sais que tu pourrais. Avec juste featuring, tu as dit beau travailler certains temps, tu vas la chemin et tout, vous avez bien qui beau travailler. Na to featuring na générique ezalaka. Ah, ekozala featuring na générique. Non, monsieur basala na bon chanteur na animateur. Mais particulièrement Jos Dena na ezalaki comment pour le loyo? Ezalaki, eza groupe na ye. Je dis bien, eza groupe ya Gesac, ezalaki groupe ya Onoka Panga, ezalaki groupe ya ngai, ekotikala toujours ndenge wana. C'était une collaboration, nayebi te na français so babengaka collaboration nini. Donc voilà, nde nalobi, ezalaki eloko na bango, eloko na biso. Tosalaki appel na baninga, tokutani, tosali mosala. Maintenant, le problème, bino nde bocomprendre yango te. Ngai alobaki baza libre, azotravaille na nga, mais akotravaille mpe eloko na ye moko songolo. Yango esalamaka te lelo. Ondi toloba boye, Jesaka aza na makambo mpe asalaka, abetaka mpe baconcert, abetaka mpe baconcert mpe molai mwana mosabu kwe mpe abeti yango mpe. Donc Onoka Panga na mingi aza na États-Unis kuna mpe asalaka makambo mosusu. Donc ezalaki, ngai préféraki ezala ndenge wana, ezala mpena te ke genre les marquis, non. Ezalaki ngai nabengi baninga, baye, groupe na bango. C'est-à-dire sapatu na nga so Jesaka alati, esani chemise na nga so Ono alati, nga so nalati ekoti ya Ono, esa eloko te. So nazwi par exemple cravate ya Jesaka, esa eloko te. Donc c'était un peu ça. Donc ça dérange pas soki maintenant mpe album na biso eza na studio, ayepa kobwaka ne? Te, wana ozolinga obimisanga basecret, naloba te. Non, tozosololaka parce que ezalaki nango bon. So cette fois-ci pa ye abengi, ah. Bato bazelaka, bayeba. Merci beaucoup. Là, c'était l'artiste Jos Dina. Aza na manière na sala biloko na ye. Artiste. Lecture nyonso osala na musique ya lelo ya bagénération. Vous êtes des artistes oyo bobanda kala, bosala kombo na manière na bino, bosala Kala musique. mpe mingi mpena te, hein. Oui, yana olobi kaka te par rapport à génération tozovivre musique ya lelo ya baartiste, pour pas citer les noms des artistes. Oh, si, si tu veux. Babinafile, baibrator, badeplique, façon musique na bango nde ezozala na structure, nde façon bazovivre na musique na bango na par rapport ya bino, cette différence là, est-ce que bango par rapport à génération ezalaka kaka musique eza na façon nango ya ngume yaka yebima baartiste na génération ou réellement c'est quoi? Non, eloko echange te. Eza kutu ngai nazoka mpasi mpo na bango, baa bandeko na ngai. Nazoka mpasi parce que na ntango na biso toyaki na facilité, ata orchestre eyebana te, koyoka epoto, parce que mbongo yaka mingi na poto. Hein, Jacques Mokwa, Serge Mabele, bapesi mbote na Jean Tedi Makadilu. Mbongo ezalaka nde na poto. Yuka Buku ayebi, DJ nani, Yakuza ayebi, Dadi Yakuza. Mbongo ezalaka na poto, c'est-à-dire ata orchestre eyebana te, omonaka ba bake poto, babeti, bazwi lar, bazongi. Siko nazokamaka mpona bandeko na nga babimi na ntango oyo corona e bacombattant e, donc basali baalbum ya kitoko, banzembo ya kitoko. Nga surtout moto nayokela mpasi koleka ya Mado aza te. E ya Mado, e ya Mado, danger. Fabrigas, imagine siko Fabrigas abeta na Olympia. Eh, taka Fabrigas kuna se déchaînaka banini, yango ozala nde nini? Imagine tia nanu boye, tia nanu boye. Robino Mundibu. Tala ndenge esalaki succès. Imagine sikoyo abeta par exemple na Zénith, ta ndenge ozala. Imagine Mbunzi Yale, Ibrator Mpiana. Ibrator, eh, avec sa belle voix, ta ndenge osala, azobeta par exemple na salle moko songolo. Imagine Bina File akoya, alelaka alelaka kaka, alela wana so. Imagine sikoyo babengaka ye nani, l'élève du maître, azobeta sikoyo na salle moko na Europe, inga osala ndeni? Parce que ntango ye azobeta, automatique bamusicien na ye mpe baose retrouver. Nani lisusu tozwa? Belle voix oso nalingaka susu ya Déplique Pomba. Pomba nyonso. Baza ebele, batade baza ebele, eh, baga bana baza ebele, ozo comprendre. Malheureusement nasisa Te, si, si, ça, non. question ye. Te, c'est ça, non? Ok, nasisa. Donc sikoyo problème ezali ke bamakambo ebele ebloqué, bamakambo ebele ebloqué, makambo ya combattant, makambo ya corona, kutu makambo ebandaki moko kofungama, malheureusement quand même. Donc nga place nayokela bango mpasi yango wana. Mais totala nde tokokende, balobi tokobanda vivre na maladie yango, totala ndenge ekopesa. Comme maladie nyonso, batyphoïde. Voilà, totala ndenge ekopesa. Ntango mosusu nzela ekofungama. En tout cas mokako swa nabokeli bango soi mo nyonso, makambo esimba. On sent vraiment wana facilité ya kotanga bakombo ya baartiste oyo nyonso otangi wana, oyo opesi oyo toza na bango. Bato nyonso, une question par rapport à vous, balobaka yango avec poliment: secret Justin eza ndeni? Pas de polémique, pas de oyo tomona na baartiste na biso mosusu. Oh, nayebi te, nga aza le raïs, hein, nayebi te, nga aza raïs mokonzi. Nalingaka kozala naturel, nalingaka kozala naturel. Oyebi, kokosa ezwaka temps, et puis ezalaka pema mosala, faut kokosa. Mais bon, na kotikala Jos Die na jamais na kokoma Shai Ngenge, na kozala kaka Jos Die na. Donc ti mokolo na kokanga miso, ozoleta ya likolo. Merci beaucoup. Relation na frère, non, mon frère président, non, Félix Wazekwa pour l'instant, Justin? Aza confiné na ah, ba déconfiné déjà. Salut président, aza bien. Aza azalaki confiné na France, mais ba déconfiné déjà, azelaka avion. Album na bango, comment c'était le titre, article 23, est-ce que oyokaki mpe yango quand même? Omeka oyoka yango aussi, quelque chose à parler avec? Ouais, namonaki générique, banzembo nayoki te, mais namonaki au moins générique, c'était très bien. De toute façon, Monstre d'amour asala makambo nyonso avec série, avec qualité. Ezalaki déjà kitoko, nasepeli ndenge alatisi bachante, badanseuse. Comme d'habitude. Ndenge alatisi bachanteur, ezalaki très bien. Malheureusement ekutani kaka na nini oyo, na corona. Donc, je crois que corona ezodérange makambo ebele. Neti nayoki album ya Werrason kitoko. Ah oui, album ya Werrason oyo abimisi oyo, titre peut-être nayebi te, mais erappeler nga album oyo abimisaka. Formidable. Aya Kofi, album oyo abimisaka, ezalaka oyo Ebwalo te ayemba, yaka tan président. Non, Ebwalo te, moto azwa mwa parti mwa molai, boyembaka. Oh là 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 là. Bon, peut-être titre ekimi, donc arappelé bason yango, erappeler nga wana. Ayemba lokola na mwa zouk moko ebola to ayemba lokola mwa zouk moko boye. Témoignage, voilà. Donc album oyo erappeler nga mwa témoignage, osenti ke, c'est-à-dire, grand prêtre Nsone, ça va quoi. Ah, ça va, ça va. Nde patikeli bamaster, ça va. Bon, de toute façon, Wera kutu wana mosala na ye mpona kotikela bamusicien, eh, c'est bon. Wera kutu wana ana ntango kutu. Président Justina, oza artiste oyo évolue temps ebele pa Monstre d'Amour, oleki pa grand mopao Koffi Olomide, pa baartiste oyo vraiment baintelo yango. Bato balobaka oza na dio na bango bale ebakisa so quelque chose, mais eloko nini apporta na parcours musical nde vana baartiste wana, Koffi Olomide, wazi? Ouf. Monde artistique. Nayebi te, ese question na fo tuna bango. Question nga mosala na nga ezalaki naya koyemba na bina, nasalaki oyo nakoya kosala. Maintenant, so na apportaki oyo na apportaki te, fo tuna bango. Nga na nakoma prétentieux, donc eza un peu difficile. Nga vraiment nayaki na cultura koyemba na kobina, nayebi mpe na quartier te koyemba na kobina. Sikoyo naapportaki nini, nayebi mpena te nini nakoloba. Mais bon, non, mais en soi nayebi ke naapportaki moi quelque chose, mais sikoyo nayebi te nakopesa yango volume nini. Wana ekomi sikoyo bango bapatron nde moto bakoloba. Peut-être nga koloba 5, ye aloba ah 0,2, voilà. Bonsoir Masamba Boson depuis States. Abi osalela biso bavocal na yo osangisi, osala na Cultura Pays na osala epa, surtout mpena Mokili Liboma na vocal osala na Iki ya de très belle vocal oyo lelo etikala mpena baœuvre. Zana melo nzembo ya vitrine eza œuvre te. Tete. Akwesi guitare, malheureusement nayoki yango eza désaccordé. Ouais, nayoki ya désaccordé. Donc, voilà. Voilà, napesa chef na biso, akoki koaccorder yango mwa moke. Moto moko akwesi guitare, eza mwa swa bien te. Tatu wawawawawa, tatu, pourquoi l'amour ezalaka drôle? Bongola bongola eza na de consonne et trois voyelles en parlant pratiquement etungisaka bato. Claude Ngomba, Armando Mvuti, Pole Mokandela, Trésor Ediana, Blaise Liongo. Pourquoi nga toujours nga vraiment bolingo ezalaka inaccessible? Sylvie Zola, Irise Bubonga, Dolores Ulungu, mama Kule, tonto Lututwa, Antoine Masasu, motoba esi nalingi yo. Très belle vocale. Na longo wana, vocal lisusu ngai kodemba bijo bofasa mawa mingi o balobi mabe na nga, kasi bolamu nani akoloba? Herve Ntingi, ah, Herve Ntingi, mpe ya sonam shora banzulu basasinga lokola basasaka mbisa kokauka na moto. Jean Tedi Makadilu, Amour Gode Yamba. Nini susu? Na Quartier Latin, na Quartier Latin, gelegelegelegelegele ye po wani o nazalaki na molongani na ngai, nkombo na ye avokati Shimbi Milolo. Toswani, le linge sale se lave en famille. Nakanda yo siliki lisolo ya ndako bimisi libanda. Natuna Sarkozy, mokonzi mopao bubuli yondela na Isebola. Bandeko nakolela na nani oyoyo? Josedie na Kouchner. Tala lelo yo nakomi koyemba dadi ya kuza Babi de Paris. Mokili yango liboma e esepelisa lendele. Le monde est fou, le monde est fou. Esika moto abwaki bilei, basusu balali nzala ye mingimingi. Kaka moto nde moto aboma moninga na ye, moto na motema esi na bomba maso ya bolamu. Monstre d'Amour osala ngai, Gilvan Simba, Francis Vemba, Jacques Moko, Chico de Mpiolani, Simo Zangue. Mesdames et messieurs, là c'est l'artiste Joss Dina, vous le savez, artiste oyo apesa biso ba œuvre. Tala ba vocal nyonso toyoki oyo nayebi ke sepelisi de partout. Laurent Kinza Trésor, Europe na Afrique, comme eloko moko, Roston Masamba Boston, Kenny West, garçon de la ville, OCP na ba vocal oyo. Joss Dina, ces derniers temps, il y a des artistes mingi ba représenter biso ba acoustique. Mais on a eu Joss Dina une silence, à garder silence comme si à intéresser nango te, parce que toyebi na monde musical soki eloko moko ezosalama, ba bonne musique ya bamélomane na bino mpe bazoka Joss Dina asala biso mpe eloko, parce que silence moko absolu par rapport ya acoustique oyo baartiste ebele bazosala. De la part ya Joss Dina, bato bamoni yango te ya du chant oyo baréclamaki par rapport ya Joss Dina asali acoustique live te pendant cette période. Acoustique live, acoustique yango somo ya ebale eleki ya cimetière. Oh, Bernadette, oh, Masengo, oh, oh, ngai nakoti kobanga. Oh. Epai nazali nakwei KO obudi rulo lokola moto balongoli bulo e. À force de souffrir nakoya kobuka mibeko mia yo. Tala ndenge na tire ekomi osakana na ngai. Nzela nyonso nakoleka matambe etika bilembo te si mozangu mawa. Ai, ai, amour ezo risque noye. Ekomosenga bouée de sauvetage. Eh, eh, na, da, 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 do. Ai, amour ezo risque noye. Ekomosenga bouée de sauvetage. Eh, eh. Mesdames et messieurs, là c'était Jos Dien en direct sur Nouvelle Tendance Télévision, habillé à Kotik Nabiso et Autosali à live dans l'émission. Comment artiste chante, oyoka mélodie. Vous savez, l'artiste ayebi mosala asala avec sa manière de faire des choses. Jos Mila. Dien, là c'est quel titre là? Oza bouée de sauvetage. On a dédié na immortalisa Bernadette Masengo. Alors acoustique, bon, nga linga nasala makambo na moto lokola bato nyonso, me nasala makambo lokola bato nyonso te. Acoustique moko ya kosala ya bien oyo eza mpena di live acoustique. Je crois ti ba le 15 awa ya mois prochain bato bakozala nango na bandako, okosomba CD, okotélécharge yango. Donc acoustique moko peut-être nakonoma yango acoustique du confinement, peut-être acoustique du confinement. Bato bakosepela na makasi. Donc voilà, mais je crois que tosala mosala dans le calme, avec précision, avec netteté, originalité. En tout cas bato bakosepela. C'est-à-dire bakozwa ba acoustique esprit ya vie bokolo, bazwa ba acoustique esprit ya Lokwa Kanza, bazwa ba acoustique esprit ya Jean Gobal, bazwa mpe ba acoustique esprit ya Ray Lema. Bakosepela, bazwa ba acoustique esprit ya Quadra Koraman, kozwa acoustique na esprit ya Monstre d'Amour. Tobeta acoustique moko na ambassade États-Unis na Monstre d'Amour. Naye te soki aponi abeta yango soki, c'est-à-dire bato bazwa pena acoustique na sens vrai. Bon, sikoyo nazoluka na noma yango acoustique du confinement, bien bien acoustique kaka, parce que c'est du électroacoustique. Des fois compresseur bassiste na nga azobeta basse acoustique électrique, aobeta mpe basse, c'est-à-dire basse acoustique électrique. Na bato ebele basalela yango te. Aobeta basse acoustique électrique, aobeta mpe basse électrique. Kofi mpe aobeta acoustique oyo électrique, aobeta guitare électrique et puis aobeta nsadisa. Nango oyoka yango te na acoustique oyo. Quand je parle de Kofi, je parle pas de Kofi Olomide guitariste na, donc c'est à dire guitariste moi gaucher ya Bogar boye calandre pena. Donc display ça va, c'est à dire tobe abeta na trois guitares. Je dis bien, so bomoni yango te, toninga aobeta na guitare électrique, aobeta na guitare acoustique, aobeta na nsadisa. Moi, Donc on a pena dans l'expérience qui membre asala po non tomoni wana ba acoustique te. Ouais, bon, enfin nayebi te, peut-être bato mosusu basala yango. Maintenant tosala effort, tosala elo mwa bien, c'est-à-dire bato na bazela yango na juillet awa. Toza derrière so lelo so ba le 20 kingandi boye, bato bazela yango na juillet mpe na baosepela acoustique ya c'est-à-dire bana ya Suède, mboka ye moko fumu ya Scandinavie, Trésor Chimbalanga, bakose retrouver ba Pablo Pachumol, bana Suisse bakose retrouver ba Robertson Kanza, bana ya USA, hein, ba Honora Panga, ba J3 Mokwa, ba Trésor Ngiango, bamasa ebele bakose retrouver na Irlande kuna epai ya bamokonzi ya Fredi Mokonzi, bakose retrouver epai ya bapapi Fwanani, toujours bien habillé, na Dublin, baclaude Emedi bakose retrouver na Bela, bamina de Verchache, ba Elvis Sugar, baza ebele bakose retrouver, baviki Nasdaq, Nasdaq Nkolo bakose retrouver. Donc c'est à dire naosala yango mpe mpona mokili mobimba. Baya bamasa na ngai na Chine kuna, président na biso Fule Lukisu, bakose retrouver. Donc mosala mpe. Jos Djuna, mais cet album, très bel album, toi qui va mélodie, mais quand vraiment on peut son mélomane la bonne musique, cet album? Non, napesi bango déjà bondela, eza na plateforme ya téléchargement, bakozwa yango. Donc il y a pas de problème. Bakozwa yango kuna, bondele ezali même biloko ya vitrine na otoyemba awa. Donc nayebi te soki na Paris CD ezotekama kaka, mais je crois que ceci la stock, bakozwa yango na téléchargement na iTunes, bakotélécharger Bouée de sauvetage, bakozwa yango, ya pas de problème. Juste na message nini okolancer na baartiste oyo lelo oyo base comporte na genre oyo bato badénigraka baartiste, étant que bazala exemple? Parce que soki lelo totambusi micro baladeur, je pense pas on va voir un artiste oyo aloba mabe mpona Jos Diena. Te, baza. Si on fait les micro baladeurs sur 100%, mona ba 80%, 70 baloba bien, 30% baloba mabe, c'est déjà beaucoup. Bato motema mabe baminoritaire. Voilà. Merci. Secret ya Jos Diena ezalaka nini mpona ozala oyo oza na ndenge ya misiki, osalaka ya bien, calme na yo, silence na yo oyo bato ebele barespectaka yo? C'est quoi ton secret, Jos? Bon, je crois que naza peut-être eza entourage. Nazwi éducation mpa ya papa na mama ou mama na papa. Et naza entouré, naza na ceinture ya bien, na mwasi ya bien oyo eza ke eza mwa difficile mpe na déconne. Naza na baninga mpe ya bien oyo eza ke de temps en temps baserge Mabele pesanga baconseil. Naza na bakulutu, ba Jacques Mabanza, baboubacar Jabescol, baya Jolili, batombo. Naza na mwa bato oyo banga te boye kosala te, bamasa lokola bayaya. Naza na bango oyo bagela yanga mpena, bajacques Mokwa, mona te ozolala, sala boye te. Vous les artistes boyoka reproche te? Ouais, esalamaka nango, mais nasala effort quand même nazwa ya bien. Nasala effort nazwa quand même ya bien. Donc naza mpena na bato, Jean Paul Muyamba, oyo eza ke bayebisaka nga ça va ou ça va pas. Bango bayaka mpona kifanatisme te, bango bayaka. Serge Mabele afashaka fort, Jacques Moko afashaka fort, Dadi Yakuza afashaka, Gina Mamale, voilà quoi, Dadi Lobenga. Bango basilikaka na Dadi Lobenga, napesi ye mbote na South Africa. Mais mon frère, eza nini yango acoustique na ese? Ah tata, c'est-à-dire acoustique wana osala mpo bato vraiment même biso abengai biso de partout. Mais nga so naosala acoustique wana te ya non, non, naosala yango te par rapport ya Covid, non, non, non. Naosala yango parce que voilà, demande ya bato esengami, yango naosala acoustique. Donc naosala yango par rapport à ya Covid te, parce que nga naosepela na maladie oyo te, naosepela yango te. Toperdre bandeko ebele, Loris la Congolaise, baoyo nga nayebi, Loris la Congolaise, nayebi bamosi Mosengo na mosusu, peut-être bapesi nga banouvelle na bango te. Donc naza content te mpona nini oyo naomona nasala acoustique moko boye. Yango nazoluka nanu natala so na noma nkombo nini. Justin, comment chuter na biso aussi partager comment vous allez un père responsable, père de la famille comme ça dans le monde de la musique, succès ndenge toyebi ezalaka ngoma wana, mais foyer très très organisé, calme, les enfants s'expriment très bien? Non, comment succès elo te, papa amiral, succès elo te. Nga je dirais nde na toloba tantôt, nalinga nazala naturel. Naza na temps ya korépéter, naza na temps ya kos'amuser, naza na temps ya kolandela bakaya bana, naza na temps ya kozala na bana mpona mwa affection ezala. Voilà, natalaka na bango TV, nabetaka na bango PlayStation. C'est vrai, naa nanga foutere, mais nabetaka na bango PlayStation. Ah, babeti na PlayStation, nayebi te mpo babajogo. Donc balandi siko pere na bango mpe alela bale. Donc tozalaka bien, tranquille. Succès éphémère, hein. Eyaka, ekendaka, s'intéressaka nango mingi te. Jamais être naturel, être motu. Voilà, je suis comme ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Toute dernière question pour l'artiste Jos Dena. Il y a un petit au total, ces derniers temps sur YouTube, il y a une jeune frère. Te Gaz Mawete te, akomisien, amisien te. Mais c'est un enfant d'un artiste oyo travaille pe na ye, babenge Rocky, Kofi Rocky, azo se plaider na baémission ebele, azoloba par rapport ke père na ye abwakisa ye. Mwana moko, un garçon, un jeune monsieur, azoleka na baémission mpena. Donc soki YouTube omonaka wi, azoleka baémission par par là, papa réclame papa ne Kofi Olomide kamo pa oyo azorejeter. Nayebi mesika ovanda te. Juste un mot pour ça, so olandi yango. Nalandi te, mais nayebi te. Mwana Kofi Olomide so aza na Kini, papa avandaka na Montfleury. Nayebi commentaire na osala te. Soki eza Roki oyo bayemba, bon, nayebi te. So oza Roki oyo bayemba, peut-être ye wana nayebi. En fait, namoni eloko naloba te. Donc papa ayebani, ayebani, numéro na ye eyebani, place avandaka eyebani. Aza mokolo oyo aza mwa moke? Plus de 30 ans déjà. Voilà, je crois que papa, place avanda eza na Montfleury, na France avanda na Blam Nil. Nayebi te soki achange, avanda na Blam Nil. Voilà, ayebi démarche akosala. Batuturo ba bazali, donc c'est-à-dire baa lokola bapapa leki na ye. Soki aza vraiment mwana Kofi, baoncle bazali. Oncle reste azalaka na Kinshasa, yango na biso aza na Kini. Voilà, kuna bato mama Ali azalaka kuna na nini oti, aka na Poto ti. Donc je crois que démarche akosala, aluki bato. Bato approche papa na ye. Aluki, eza kutu namona kutu namona likambo na commentaire aza te. Aluki Didistone, Didistone akola ti namonaka ye alataka bagotier, tout ça. Donc aza sere na ye, aluki ayebisi: "Non papa, mpo wana azoboyanga." C'est tout, ça sert à rien ya kosala badémarche moko eza nango, po aza kaka papa ya bino. Soko na ye te, pourquoi faut lelo na TV? Pardon. Merci beaucoup, John Jos Dina. Tokomi mpena pratiquement la fin programme ya Jos Dina, baprogramme na yo par rapport ya album na yo, badédicace na yo, toshite na biso na mpona lelo. Topusani na mosala, donc force de caractère. Topusani na mosala. Boyokaka nanu basingelo totie wana, boyoka nanu Bondela, boyoka Un peu de miracle, boyoka Makiana. Après mosusu, donc ADN ezobima. Ay, bato nde balingi titre ADN ezobima kala te. Donc biso ADN vraiment, tala ba Ouais, eza na force de caractère. ADN ezobima, générique Droit de l'œil ezali, générique Force de caractère mpe ezali, Enchère et annonce ezali, batitre eza ebele. Archi Choc ezali mpe obima. Donc parmi biloko ezobima eza ADN, Archi Choc, générique ya Force de caractère, Droit de l'œil. Droit de l'œil. Eh mama. Droit de l'œil, tozonga suta question. Droit de Générique, l'œil. eza générique. Droit de l'œil, droit de l'œil. Kasi ata avec na droit ya nini, oyo kaka yaya libere nga mpe parti na ngai. Mama na générique oza idée te. Mama na générique, mpo nazoyoka na nga bagénérique ezoyo te, mais eza bagêne soki ozwa na rik, donc kangisi yango générique, laisse tomber. Donc générique ndenge ozala, donc voilà quoi. Badédicace na yo, toshite na biso na Jos Dina pour aujourd'hui. Ouais, bato baza ebele. Napesi na baartiste congolais tout ndenge bo batikaki bafan te na période oyo ya baconfinement. Bamingi basalaki balive na baréseaux sociaux. En tout cas, merci na bango. Merci mpe na baoyo bazose déjà kobimisa. Namoni Dicap abimisi allo, allo, allo téléphone. Merci na yo Dicap, surtout nalonga nasepeli nombre ya bato amemi na Poto, asali quand même bien. Namoni Emani, ah Emani, Emani, ah Emani tango fort. Ah non, namoni atele kunianga chief, namoni Dea. Jos Dina azala otanga bakomba, on ne sait pas vraiment. Te, tozalaka bien ti. Namoni Dea, Gino Liaki, donc na ah Kabuya. Kabuya. En tout cas Fali, merci quoi. Donc merci na ndenge osali. Oui, ba nakoba nini, ba bamérite bakenda Poto. Merci na ndenge ya confiance, mpo akoya mpe koboya, mpo aza na bamasa na ye, baza ebele na Poto, bakobeta na bango na bundi, amemi bandeko. Vraiment merci. Eloko na yoka mpasi epa Fali nde badanseuse, ondre aka na problème na bango, nayebi te. Na ndeni? Amema bango te, basala bana bato basala Fali nini Tomona kuna ya kuna. Te, wana bana Poto. Nayebi badanseuse ya Fali. Nayebi mwa mibale misato mbala nsima mpe mwa ata mwa basere esala bien. Donc merci vraiment na générique allo. Merci mpe na Fabrigas. Namonaki comme na nini mupe, Fabrigas mpe asali générique na ye bombo mupe, asali bamidle, donc asangisi sangisi bacri ya kala. Ouais, pas mal Fabrigas. Côté nde ya nzoto ya mama obini makasi mingi te, mais ça va quand même, ça va, eleki nango bien, je crois. Yango wana bato mosusu peut-être natali te. Non, dans les bons. Donc mbote mingi na bango tout. Watanabe, mbote mingi na Revolver, double Revolver. Miel de son. Miel de son, mbote mingi na bango. Mbote mingi na Gesak, mbote mingi na Gabana, mbote mingi na Viki Nasdaq, na Vavason. En tout cas lelo napesa ata baartiste na artiste nini so nabwaki te. Ah Sarbati, ah Sarbati, ah Sarbati, ozomanke biso Sarbati, ozomanke biso quoi. Donc Sarbati, mbote na ye. Mbote mingi na CNN, mbote mingi na Macintosh Tse Nguku Dibende, mbote mingi na Mr Poutine Seleo. Namona bateti, Seleo Scram, Seleo Scram, Mr Poutine, napesi ye mbote. Nani so napesi mbote te? Donc na Sam Chintu, donc balia nkoba balemba na poso. Donc monsieur Samuel, na monsieur Mama Yemo Karmapa. Donc voilà, je crois que Napesi mbote na bato nakoya kopesa mbote baoyo to balingaka nga, Nene Mabaya, hein, donc K7 Niki Ndangani, K7, hein, Niki Ndangani, bato baza pene ebele quoi. Donc Trésor Diena na kati ya Schengen, Christian Diena, Testi Diena wana oyebi kaka boza. Donc kala mingi te, soki nzela efongwami, tokomona. Merci beaucoup l'artiste pour cet accordement et cette invitation. Je suis infiniment reconnaissant. Mesdames et messieurs, c'est fini pour aujourd'hui. Si vous avez aimé cette émission, dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Je dis merci à toi, Couleur Bassélé. Sans oublier El Sabio, Jordan Panzou, Alain Dele, notre cordon. Merci à toi, notre chef. Et merci à tous nos partenaires qui nous soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Ronsard Bonsto Massamba, depuis State. Sans oublier Guilhem Mondo, partant que la Luanda, mon vieux Régis qui faut mobiliser les grands opérateurs économiques, mon vieux Chico, ma belle président Jancy, mon Konzaba bien Chitembo depuis Luanda, Kenny West, garçon de la ville, mon ami personnel, le fils Kiteba depuis Istanbul, sans oublier les beaux Patrick, Christelle Bola, femme d'affaires depuis Paris, Retska Pinga R10 depuis Luanda, on est ensemble, sans oublier l'As du cœur. Ah, Luanda, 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 Luanda. Luanda. Sole Bembe, Nicolo Yo, Sole Bembe, Bana Luanda, makambo efongama kaka. Espoir Ngoma Yonzika, mikolo ye aya na Lwanda mikolo moko ti. Donc mikolo ye, donc Espoir Yonzika, Espoir Ngoma Yonzika, solo ebembe. Vraiment. Nayebi so mikolo moto akomeka te na Ngola. Mikolo na Ngola malgré confinement, Espoir Ngoma Yonzika. Espoir Ngoma Yonzika. Espoir Ngoma Yonzika, solo ebembe. Donc mikolo oyo okutani na yo, osepeli. Même na confinement. Na abi na yo, talaka na confinement, okutani na yo, osepeli. Corona ezokima ye. Donc ezali Espoir Ngoma yo Nzika, solo ebembe. René Batila, Pichu Ndombasi, sénateur Paulo Tudili, hein, donc Luzado Nsimba, C8, Sébastien Kumbwati, bayo ya ngai tu, Oliboda Milando, Ale Visor, hein, donc Olivier Molulu, oyebi kaka wana pena base Harmonie Lova, Boss Mambote na Petro Angol, hein, boyebi kaka. Donc wana pena base, donc na kati ya Lwanda quoi. Merci. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Là, là c'était l'artiste Joss Diena, Royal Thème, Temple du Plaisir. Maman na Chloé, bientôt, on va se voir après ce confinement. Pour clore, je dis merci à un monsieur très très responsable, Ronsard Massamba Boston de Poustes. Bye. Nalembi situation oyo nga naza na yango. Sala bikamwa, Yawe e, sembola loboko na yo na bomoi na ngai, Yesu. J'ai assez longtemps demeuré sur cette montagne. Oh, sala bikamwa e, oh papa e, sala bikamwa e, papa na lola e, sala bikamwa e. Nalembi situation oyo nga naza na yango. Sala bikamwa, Yawe, sembola loboko na yo na bomoi na ngai, Yesu. J'ai assez longtemps demeuré sur cette montagne. Oh, sala bikamwa e, papa e, sala bikamwa e. Yo olobaki: "Vous me servirez, moi l'Éternel je vous bénirai." Butu na moi, na mvula, na hiver, na été, nasalelaka yo, naumeli mpe mingi na poste. Sala bikamwa e. Nanu namona te mosali asala bongo azanga lifuta e. Basusu bakotuna ngai wapi kofulukisa moya ngai. Papa, ozali wapi? Esala bikamwa e. Wowowowo, revois ma situation, papa e, esala bikamwa e. Bato balobi Nzambe na nga na lipongi ye. Basusu balobi Nzambe na nga ke voyage. Tolonga nayebi olalaka tonimbaka te. Papa nga nayebi yo Nzambe nanga oza omniprésent, yo ozali partout eh. Posa nanga ezali opasola mapata namona benediction nanga en life papa eh. Wo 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 sala bikamwa yaya nasimba lipamboli nanga na tato lelonga eh. Yaya yo olobaki na ngai naumela na poste, yango ezali prophétie, certainement ekokokisama. Naumeli mpe mingi na poste, sala bikamwa eh. Ekokokisama ntango nini? Osembola loboko eh. Wo, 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 revois ma situation, yaya na ngai esala bikamwa eh. Daniel aconsultaki prophétie ya Jérémie.